Donc déjà nauti kosola na Prince Lwamba, ye moto apesi biso information. Abike Jani Fai auti kotika biso. Ya liboso, molimo na ye pema na kimia. Biso bacroyant, biso bato oyo tondimelaka Jésus Christ, tondimelaka Nzambe na milimo nyonso. Donc toyebi ke baangelu bazali, baarchange bazali. Donc déjà toyebi ke nzela moko ya komona Nzambe, faut toleka par liwa. Mais mpasi ezalaka, moto tomesanaki déjà ebula ezalaka ya mosusu, ozovoyage ya pamba, mais bato baolela, bato nobengana me baappel vidéo, mais moto aleli yango kaka na mesana ozala na Héritier Ibula, na mesana ozala na Viscocho, badomi, baprince Lwamba, bagiras, tomesana kozala ensemble. Momayeki moto avoyage, mais mpe sali mpasi. Mais oyo ezaki voyage moko akei oyo toyebi so mokolo tokomonana te, toyebi mpe te soki mpe biso lelo toza te kuna, réalité nini bavivaka. Mosusu ezalaki bato bakufa liboso, bafandaka na kwe moko boye, bino bato boya nsima bozala na kwe mosusu. Yango wana esalaka mpenza mpasi. Mais molimo na ye vraiment epema na kimia. Aza parmi bayaya oyo basali mpenaki lelo bandeko ebele bazala motive même na mamba a baza bajeune oyo bayaki mpe na mwa révolution na art, mpo mingi ezali soki toyebi bafene biso baJohnny Chakala, otieke bave na biso, bapapa na biso baRoger Fika Mundori, bavegau, bagénération na mpo bagénération baJani Fai, mwa révolution mpe eyaki. Omonaki mwa élégance mo na art eyaki, mwa donc déjà comédie, mais comédie moko classique toloba. Le mwa bato wa Ansilozolo alati bien, mais awasaka comédie. Babiloko ya bavena biso baJani Fai da banda ya kosala yango da mieux, mais normal nde omona balobilo badudu su basala ezaka ekole baJani Fai atanga eza mpenake. Merci na bandeko bolandaki biso, tosepeli na nyonso bosali mpo na biso, botikaki biso te na moment nyonso boye ti tokundi ndeko. Tokutani après 40 jours. Ebongo surprise, bafanatique basali mama Belvi Kandi a complicité na biso badéfenseur, na baattaché de presse, na bajournaliste ya mama Belvi Kandi. Mama kanga monoko, agarde silence. Ah, vraiment. Esimba te. Esimba te. Esengaki afaloba, esengaki afaloba, encourage mpe bandeko nyonso, apesi mpe mbote na bacamarade na ye. Mais par déjà rapport à bato azotanga o un tel masa nanga, un tel masa nanga, un tel masa nanga, kaka koma bandeko mosusu ebima te. Ataki bato mosusu te, soki bacamarade na ye te. Yoka bato mosusu ngaka aza atangi bato nyonso, nabangaki te, atangi mosusu te. Chance. Ah, merci mama Belvi Kandi. Bamosusu atangi bango te, mais bato mosusu mama Belvi Kandi kotanga bango te, baessence bamérite kombota mama Belvi Kandi te. Loko atangi bato mosusu te, seke mama asali bien. Ah, mama, vraiment merci, vraiment. Lotanga nabangi na grâce, otanga bato nyonso, po tanga lotanga bakomaka adeplasaki, atangi bato mosusu te. Héritier asali bien, baa bacamarade na ye te, baa na niveau na ye te. Nasepeli nango, baa niveau mama Belvi Kandi te. Voilà, merci na balandi tout bakolanda biso, boza disséminé à travers le monde entier, na bandeko tout bakotala biso, baoyo balingaka culture congolaise, surtout na domaine ya théâtre. Na bandeko tout bakotala biso, nde tolobaka, restez toujours branché sur cette chaîne, esalaka biso kitoko na elengi, surtout ano chaîne partenaire. Na bandeko tout balingaka biso, oyo baza de près ou de loin, en tout cas moi Héritier Ibula, je vous aime. Nde tolobaka que non, actualité eza kooblige biso. Bomona eda na batek, je suis là avec l'artiste Sans Monte Kizengi na bino ya République démocratique du Congo, oyo mpe asepelisaka bandeko oyo tout baza libanda ya mboka. En tout cas, directement je pars pour dire ba sincère condoléances na famille artistique mobimba ya baartiste comédien, na ndenge bauti kobungisa bongo moko ya baartiste comédien na nkombo ya Gianni Fai, oyo bato bayebaki ye na groupe Chic Choc, Loyenge de Ngadiadia Ngadios. Personame l'artiste akufi bongo na Belgique, eplace oyo wapi Apo Firenze awuti, eplace oyo wapi Gianni Fai. Nga na otanga Apo Firenze atuka, bandeko bolimbisa nga. En tout cas Gianni Fai, eplace oyo wapi awuti kotika biso. Nayebi ke ba bainformation to bamessage ekobima ya ebele concernant cet artiste na liwa na ye. Bandeko tu bakotala biso, yebi ke Gianni Fai akutani na baku ebele kuna libanda ya mboka. Bandeko bafandaka na poto bayebi, parce que bato mosusu balelaka poto, bastress eleki tellement ebele. Tokoyeba na bamikolo ezali koya si l'artiste azalaki na problème nini, parce que toyebi azalaki na problème ya mwasi. Toyebi te soki mpe deuxième problème ezali, parce que choc ebomaka. Yango wana towana sans monteur, l'artiste comédien. Aujourd'hui directement, bonjour. Ouais, bonjour, Héritier Iboula, représentant valable na biso bayaka. Donc mbote na famille libote ya partout na monde. Donc kobanda na autorité morale na biso, mama Belvi Kandi, mama Kema Kema, Poutine écriture congolaise, un patrimoine ya théâtre Congo, okapi ya cinéma théâtre Congo, mama Silisa Nzala, mama lesaka famille libota, alesaka na badétracteur. Mbote ekomela ye, mbote na boss Miguel, moto na Nzambe, mbote ekomela bango tout. Donc déjà bato to basalaka ke biso famille libota to vivre, la mama chérie ya mwasi. Donc déjà bandeko tu, mbote ekomela bango, banoko ya famille libota, batantine ya famille libota. Voilà, en tout cas là directement je salue aussi le boss Miguel, napesi bambote epesaka kolanda biso na mboka oyo azali. En tout cas bambote na ye, na bandeko tu bakotala biso. En tout cas na bandeko tu bakotala biso, oyo bakolanda biso, baza disséminé à travers le monde entier. Boss Miguel, napesi yo bambote. Pourquoi pas à madame Esther Mavakala, hein, napesi bambote. En tout cas merci aussi à papa Gérard, motema ya mama Joséphine, oyo bakopase babon séjour na bango awa vraiment na Kinshasa. En tout cas bambote na bango eplace bazwami. Merci ya Aris Musafir aza kotala biso. Merci ya Besenga Ndela Mignone, Gino Mabiala, motu du mois, motu du kati, na biso bambote. Pourquoi pas madame Irène oyo aza kotala biso. Je suis là sans monteur. Héritier Ibula. Oyo eza awa l'actualité, moko ya baartiste comédien auti kotika biso bongo na nkombo ya Jani Fai. Donc déjà nauti kosola na Prince Lwamba, ye moto apesi biso information. Abi ke Jani Fai auti kotika biso. Ya liboso, molimo na ye pema na kimia. Biso bacroyant, biso bato oyo tondimelaka Jésus Christ, tondimelaka Nzambe na milimo nyonso. Donc toyebi ke baangelu bazali, baarchange bazali. Donc déjà toyebi ke nzela moko ya komona Nzambe, fo toleka par liwa. Mais mpasi ezalaka moto tomesanaki déjà Ibula, ezalaka ye mosusu ozovoyage ya pamba, mais bato baolela. Bato nobengana me baappel vidéo, me moto aleli, amoni ka na mesana ozala na Héritier Ibula, na mesana ozala na Visposho, badomine, baprince Lwamba, bagiras, tomesana kozala ensemble. Momayeke moto avoyage, mais mpasi sali mpasi. Mais oyo ezaki voyage moko akei oyo toyebi so mokolo tokomonana te, toyebi mpe te soki mpe biso lelo toza te kuna, réalité nini bavivaka. Mosusu ezalaki bato bakufa liboso, bafandaka na kwe moko boye, bino bato boya nsima bozala na kwe mosusu. Yango wana esalaka mpenza mpasi. Mais molimo na ye vraiment epema na kimia. Aza parmi bayaya oyo basali mpenaki lelo bandeko ebele bazala motive, même na mamba a baza bajeune oyo bayaki mpe na mwa révolution na art, mpo mingi ezali so tali bafai na biso baJoni Chakala, otieke bave na biso, bapapa na biso baRoger Feka Mundori, bavegau, bagénération na po bagénération baJani Fai, mwa révolution mpe eyaki. Omonaki mwa élégance mo na art eyaki, mwa donc déjà comédie, mais comédie moko classique toloba. Donc mwana bato kwa Ansi Lozolo alati bien, mais awasaka comédie. Babiloko ya bavela biso baJani Fai banda ya kosala yango da mieux, mais normal nde omona balobilo badudu su basala ezaka ekole baJani Fai. Donc déjà molimo no epema na kimia. Chic Choc Loyenge, vraiment dans mes condoléances na bino nyonso, y compris na biso moko baartiste. Toyebi ke nde toza boye, déjà bandeko bazali bana mboka baza ebele. À chaque temps tokozwa information, soki tozwa information tokomemela famille libota beaucoup plus. Biso tokopesa famille libota kaka nde information, bayeba évolution. Biso toza famille libota. Omoni teke seke yo ata na moment matanga otyaka polémique. Nalobi boye, Héritier Ibula, yebisanga lelo bato oyo baza badétracteur ya famille libota, nga nazwa information, nabenga bango: boya, bokota, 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 bozwa information. Déjà hero oyebi deya réaction na bango nini ekozala. Kutu totie live apamba na TikTok, bakokota na TikTok mpo baya kofinga. Aso comprendre yango na oloba na yo. Mais sikoyo mambo biso tosali oyo na esalama te na théâtre Congo, mais bango balingi bafingela yango. Yango na bi molimo ya Jani Fai epema na kimia. Famille libota, biso badéfenseur na bino, na bacommunicateur ya famille libota, na bajournaliste ya famille libota. Donc déjà ensemble tokopesa bino information, bokozala bien informé, y compris na baimage bokotala wana bachaîne communautaire na biso. Mais ntango olobi ke. Makambo bino bosali eya na bato mosusu basali yango te. No, esalama te. Ndeti nini? Donc na histoire ya théâtre Congo, c'est pour la première fois bafanatique, baamoureux ya théâtre bao balingaka yo ndeti ibula, basalela yo fête, mpe fête na condition wana no esalama te. Donc kobanda nano te, taka na tie na Mbali Osombo na makambo aza nvi, na tie na Fredi Mbali Osombo, na tie papa na biso Elombe, donc na tie na batakinga. Pour la première fois bafanatique basalela yo fête ya yo artiste, ya maison production, ya chaîne. Ezala tata bachaîne na biso toyebi, baantenne ya bafetaka bano bafeta bongo te. Omona bafanatique ya antenne ya basalisi antenne ya fête nano te, mais Sombri ayebi ka otala émission oyo nano te. Héritier Ibula, bato batie contribution ya bambongo na bango ya poche. Ma Belvi Kandi ayebi te. Donc 5 dollars, 10 dollars, 5 dollars, 10 dollars, 5 dollars, 10 dollars, dépense esala wana plus de 20 000 dollars. Seki bafanatique baa combien? Mpo otya pano lelo na mboka na biso, bandeko bele bawutaki poto, bayaki kini kotya bacandidature, bayebi mpasa kotya pano na mboka oyo mpo etelema nano ya pamba wana, dépense nango ndenge ekutaka eza na se ya 800 dollars te mpo etelema. Donc faut futa taxe lokwa publicité osali ya pano, donc ofuta yango na l'État, faut futa responsable ya pano wana. Ah, melo na mwa moko eza na se ya 2000 dollars te. Parce que biso oteli mama Bellevue pendant 6 mois. Botiele pendant 6 mois. Moi makambo oloba, mais image oyo etikalaka, makambo oloba, botiele pano pendant 6 mois. Pendant 6 mois, quand tu dis ça, yeba bato baa na batelefone, baenregistre message. Baenregistre. Bon, famille bota, toza mars, avril, mai, juin ti juillet, Ndeti ngai nabotama le 24 juillet, na fête anniversaire na ngai na pano ya mama Bellevue eza na boulevard. Tobotama no mwa moko le 24 juillet. Tono date moko. Donc déjà famille bota, bosoutenir ngai na Ibula tour mpena tofete na liboso ya pano ya mama Bellevue Kandi na boulevard. Héritier Ibula, déjà dépense wana ezalaki facile te. Bandeko babino biso toke lufu, omoni wana eza baesprit de vie, esprit de vie mpo ozwa yango na journée. Donc banda ntongo ti tokoma 17 heures nde babenga yango journée. Donc déjà eza 120 dollars. Sikoyo mpo ozwa esprit de vie, donc ti banda ntongo ti butu, donc bazwa yango 160, 170 dollars. Donc esprit de vie baomona wana ezalaki d, donc 170, 170. Donc ndenge bamonaki événement wana, batalaki yango na bachaîne partenaire na biso, bachaîne communautaire na biso, bamoni ke tosoka pene na kolia na komela. Sikoyo place tovandaki na restaurant mama Bellevue, donc déjà consommation ya suka ezalaka na ba 4000 francs. Sikoyo mbongo wana eza mbongo ya mama Bellevue Kandi, eza mbongo ya bafanatique ya mama Bellevue Kandi, bafanatique ya Bela Production, ya Bela Production. Donc tole, donc kobanda 14 ti 22, nga atiki bato baolia, baomela, bato baleba 2 tour, 3 tour. Donc déjà na mamba histoire ya théâtre Congo no emamba boye esalama te. Fiston sa esala contredire nga te, Fiston sa esala contredire nga te, mpo aza na Sai Pro, nalinga yango mingi, esala mpe baproduction yango même mama gouvernement, mais bafanatique ya Fiston sa esala bakosala eloko wana te. Kende yango na niveau likolo ti naboyi natya bato mo bolinga boka calcule na Bellevue Kandi na pusa wana kota Fiston Sai. Donc déjà mama Bellevue Kandi, vraiment nalobaki nino na émission moko tosalaki na yo, bato mosusu bana bafanatique robot, famille bota tala bafanatique robot te. Résultat yango omoni. Voilà, résultat yango omoni par rapport ya message ya Bellevue oyo asalaki na restaurant na ye mpona 6 ans ya Bella Production. Otrouvaki message nini? Donc déjà mama asali message moko oyo ezalaki trop capital mpo na biso. Ya liboso, apekisi biso tofinga te, ebike tofingaka te. Donc avertir biso ke tofingaka te, mais tomona bamama bato mosusu baencourageant bamafinga. Mama arecadre bafanatique, mais bato mosusu bakosa biso fanatique bagéraka te. Mama Bellevue Kandi agéré bafanatique mpo fande tomona baweranso babiso bafanatique balata babandana, bafanatique balata babandana. Toyoki mot d'ordre awa epesaki bato balata baadidas. Tomoni ke lelo namoni Boga de la Presse ketch Adidas, namoni Fiso Frappe chaînette Adidas. Donc mot d'ordre so epesami, soki yo oza vraiment leader ya solo. Oza autorité morale, bafanatike no bakosalela yango. Ma Belgique nde apesi mododo, mais tomona bato mosusu baleka o fanatike bagéraka ye te. Tozala na trois catégorie bafanatike, ah, bacatégorie bafanatike mpe koma oyo bagéra bango te. Mama Belgique andi agéré bafanatike na ye, abi tofinga te, to répondre te, focus na bachaine na biso. En plus asukisi na koloba bacadeau nyonso bapesa ye na vie, meilleur cadeau yango ya pano. Alobi yango pano surprise oyo bafanatike basali ye. Omutu oza kobenga osa moto nalingaka yo, nasepela no olobaka bien na baémission famille libota noko bakomantaka mpo na biso, soki base manifeste na likambo wana eleki nyonso. Ma Belvi Kandi déjà kokabela so obi mituka, makambo nyonso azalango, mais surprise bafanatike basali ye vraiment. Donc ye mo ntango atambola na mutuka na ye, amona na banzela nyonso, bacarrefour tout ya mboka na biso, bapano emati. Donc déjà ya bongo no esalama te. Voilà, ya bongo nano esalama te. Na bandeko tu bakotala biso, bakolanda biso, par rapport ya message, est ce que Bellevue azali vraiment kaka na posa ya kosala message? Ouais. Mpo na nini? Il faut aloba déjà, yebisanga Héritier Ibula, matanga kutu bato bazonga bandako te, so balobi liloba suka te. Bandozela nde kolia. Aso comprendre, matanga eza mpenake. Merci na bandeko bolandaki biso, tosepeli na nyonso bosali mpo na biso, botikaki biso te na moment nyonso boye ti tokuni ndeko, tokutani après 40 jours. Ebongo surprise bafanatike basali mama Belvi Kandi, a complicité na biso badéfenseur, na baattaché de presse, na bajournaliste ya mama Belvi Kandi. Mama kanga monoko, agarde silence. Ah, vraiment. Esimba te. Esimba te. Esengeli falo, esengeli fo aloba, encourage mpe bandeko nyonso, apesi mpe mbote na bacamarade na ye. Mais par rapport à bato anotanga o un tel master nanga, un tel master nanga, un tel master, mais toyoka koma bandeko mosusu ebima te. Atangi bato mosusu te, soki baa bacamarade na ye te. Ayoka bato mosusu ngaka asa atangi bato nyonso, nabangaki te, atangi mosusu te. Chance. Oh, merci mama Belvi Kandi. Bamosusu atangi bango te, mais bato mosusu mama Belvi Kandi kotanga bango te, baessence bamérite kombota mama Belvi Kandi te. Lokola atangi bato mosusu te, seke mama asali bien. Ah, mama, vraiment merci, vraiment. Lotangi nabangi na kasi otangi bato nyonso, po tanga lotanga bakomonga adeplasaki. Atangi bato mosusu te, Héritier Ibula asali bien. Baa bacamarade na ye te, baa na niveau na ye te. Nasepeli nango, baa niveau mama Belvi Kandi te. Bato balinga batya bango na niveau mama Belvi Kandi, baa na niveau na ye te. Akotanga bango naka bacamarade na ye te. Yebisanga ere oyo tovandi mpena boye, sere na biso wana koma monene tellement makasi makasi wana, afinga afinga mpe trop. Belvi Kandi apesi mwa mbote, aloba mpena ye camarade na ye, osala yango te. Mpo namoni alakisaki film moko azali pembeni na ye ya monene, Sara Tola. Sara Tola. Bataya mpe boye, soki osakani mpe na beti yo. Te, alobaki boye abebe te, moyebi ke deya mama aza cinéaste déjà. Ntango akomaka mpe na comédie na scénario na ye ti oyo babengaka badrible, oyo mundoka alobengaka badrible. Donc déjà mama alobi boye, arapele bato aza kinoise, ne grandi na Kinshasa. Sikoyo oyebi te, biso babi ke Héritier Bolo aza kinoise to kinois, oyebi so olobaka nini? État d'esprit. Moto oyo abotami na village, so baya tomona bango baka mayele, bazalaka timide, baka bamua. Siko biso bakinois na bakinoise bayeba biso kama oyo tokota oyo yaya oyo noko mpela mwana kini. Siko mama Belvika nino, siko kinoise abotami na mama ye, siko mwana Ngiringoto, centre ville. Mabele mami. Mabele mami. Yango alobi boye: ngai nabotama nalobaka na nga te, nakola nalobaka te, mais nabetaka mpe. Nzoka mama betaka. Asalaka lizo akobeta neti nani? Obi. Asalaka lizo akobeta nani? Bete, mais akola mpe eza bato mosusu abeta bao na kokola na ye, mais alobaka te. Yo wana biso kona émission moko tosala ye na motu mosusu aleli, mais kolela wana eza kolela ya kanda. Donc déjà motu mosusu alobaka te, mais soki asimbi taka, mama abetaka bango na baproduction, abeta bango na bafilme, abeta bango na baécriture, abeta bango na bafanatique, abetaka bango na baorganisation. Et donc Bela Production ebota mambo ebele lelo, ndenge bandeko mosusu bakoma kolanda mpe oka o Likwiti TV, bakomi mpe koteka bilamba. Likwiti TV bakoma mpe kobina ya bilamba, bakoma mpe na market na bango, bateka biloko ya kolia. Na biti Balikwiti TV, bakwiti ekoma mpe lelo mwana, bakoma oteka mpe bilamba na bango, bakoma mpe na bamarket, bateka mpe biloko ya kolia. Oh, mais babengango malewa. Ma Belfike nta bana mamba biloko ya kolia, babelaka malewa. Malewa bango bakoma na bamarket, amoi mpe mama na bango mpe bosomaka biloko ya kolia na market na biso, bilamba na bino mpe bolataka yango na oh bon. Donc après production kokocrée mpe baactivité, mpe bafingaka poani. Bafinga. Bafinga Belfike ndi poa nini? Mais eza guide na bango, mambo bango baolobele lelo, a guide na bango, mambo bango bafingele yango, bango mosala. Nalobi. Ngai natanga mpena kombo na Esila Bisalu. Nalandi na émission, alobi Belvi Kandi apesaka bato mbongo 5 film ya avance. Oh. Amipesi lo nalandi na émission. Ah. Émission nese pas Vincent so nabosani te. Abi apesaka bato mbongo 5 filme. Abi na producteur abongo na amona ye te, atie acompare ye na baproducteur nyonso ayebi na vie na ye. Abi na mbongo 5 filme bapesi yo. Abi kutu napekisaki Bellevie apesaka bato mbongo bafilme ebele bongo te, bato mosusu bakoma kokima. Bato bakokima ndenge ke ye wana eza maloba asila bisolo alobaka. Mais sikoyo lelo to na ovanda, sikoyo ye moko andimaki producteur abongo azala te. Sikoyo lelo okompare Bellevie Kandi na nani? Mpo ye moko amona moto abongo azala te. Sikoyo batya ye na Bellevie Kandi mpo ye moko amona moto abongo azala te, apesa mbongo 5 film avance. Donc mambo bango bafingelaka Bellevie Kandi lelo, si mikolo yaka ekoma important mpo na bango. Mama Bellevie Kandi, ntango banda ya production, akeye baactivité, bango bafinga baactivité, mais lelo bomo bakomi na baactivité. Donc ezaka bakomi baactivité na bilamba, bakoma bilamba koteka, bakomi na bamarket bateka biloko ya kolia. Babosani ke babenga yango bamalewa. Donc c'est juste normal, Bellevie Kandi aza kwa guide na bango lelo. Voilà, Bellevie Kandi aza guide na bango na mokolo ya lelo. Histoire Mon Avocat ekomi na partie nini? Donc Mon Avocat, déjà lelo dernier épisode nde lelo, hein? Lelo dernier épisode. Donc déjà Mon Avocat dernier épisode esili déjà, esili déjà, ouais. Donc déjà Mon Avocat esili. Bokoti da film ya sika. Donc eza Sous le drapeau, ouais. Baaffiche nango ebimaki, mama présentaki affiche na baacteur oyo bakojouer na affiche, ouais. Tomonaki deya présentation ya théâtre ya baartiste nyonso, tokozela. Mais Héritier Ibula, ntango botanga batitre film ya mama Belvi Kandi, mais bobosanaki bachaine mosusu mpe batiaka batitre bafilme ya bango ezanga batitre te, hein. Te, batiaka o. Mais ndeni batitre na bango eyebanaka te, ezalaka film ebandi, talenene, premier tableau, moto akokima, moto akobida. Tota otala ah si oto sista film ene peine perdue. Mais nde batitre bango bolobela eyebanaka te, ndenge eyebana bango, premier tableau, moto akokima, moto akobina. Tolobelaka. Ah, baloba yango mpe na baémission. Bo baloba te po wana. Otali mpe bango na baémission bao bafandi mpe analyse, balobela filme na bango. Soyo limuna bango bayelaka mafinga. Bayelaka mafinga, baloba mambo wana te. Babeta masolo na bango. Babeta masolo wana te. Nini olongola bana outali bena Prince Luambo, otali Tadi Ngalapa, baosala émission, balobeli kaka film ya mama Bellevue Kandi, basali analyse ya film. Nde bayamsi basalaka, namona basamika basalaka, babo molema basalaka analyse ya film oyo, namona ona kuna te. Voilà, omona. Nde sous le drapeau bandi boye, omona bebe émission na biso ya communauté, bandi tolobela sikoyo film, todécortique film. Mais bango basala yango te, différence ya biso na bango yango wana. Okende na suka, toya kofandela film na biso oyo Sous le drapeau. Il faut tokota parce que namoni ya bamakambo ebele ya kopuise na kati, eza faut topanza titre wana, tokota sikoyo na mosisa ya eloko. Belvi Kandi apesi message na badéfenseur na nyonso, oza mpe parmi. Nasalaka défense et sécurité, ouais. Interdit bino makambo ya kofinga, abi focus kotala makambo azosala oyo okenda kofinga. Bongo biso tofingaka bato a bato. Héritier Ibula, naloba eloko oyo na émission mingi, mpasi ya Congo ekóma nini? Na monde ya théâtre ozalaki na bato bango bapointaka deya bantete. Omoni to lelo boye, Héritier Bula, tolali tolamuki, tosuppose Mati de Gaulle abimi pa Ferre Gola, lelo akomi numéro 1 musique ya Congo. Okitoma toyebi bato ebele bando obundisa batikolo nzema numéro 1 na ye te. Eza mpasi nini? Bato banozela nini? Bango na bango na bagénération wana bakomba bajoueur bakala bando kosala makambo wana. Sikoyo bamoni Belvi Kane auti pa vie ya badefie bato, adusoli, atelemi bango numéro 1 grâce à Belvi Kandi. Baartiste bakomi na bacommunicateur, bakomi na baporte parole, bakomi na badéfenseur grâce à Belvi Kandi. Maison production ecréé baactivité grâce à Belvi Kandi. Bato bakoki komise mpena mbongo na makambo batournage na théâtre movandaka na Kini. So bato bazelaki te ezala Belvi Kandi, mpasi ya bato yango wana. Bazelaki te ezala Belvi Kandi, makambo oyo bango no satane na bato mosusu. Donc Belvi Kandi, mama Belvi Kandi asala bato nde surprise. Yango moni nyonso ekómo bafinga, baloba, bazongisa, baningisa, bacréele makambo o nini. Tasiko moto ata bamutuka makolo poussière nini boye. Donc okomprendre, Héritier Ebula, tasiko yo mona mama Belvi Kandi, siko mona poussière. Ah, natuna te. Voilà, on a Donc déjà communauté, famille bota balingi natuna te. Ozalaki toyei na fête ya mama Belvi, Héritier Ibula. Nasignale bato ke tozalaki nao na fête ya mama Belvi Kandi, mais nasignale bato toyei na yo. Toliaki antilope, ezalaki na fete wana, reke ezalaki, mais bano servi biloko. Héritier Bula, fo mpona osotaki biloko mosusu. Voilà, on est arrivé à la fin de notre émission. Na bandeko tout mo ba remerciement. Donc déjà nde maman lobaki focus na ba film ya biso sous le drapeau. Déjà maman présentaki ba artiste, eza ba artiste oyo no babi équipe egagnaka, bachangeaka yango te. Donc déjà bango wana bazali, babakisi bilongo mosusu, mais majorité baza bato oyo deja balongi, déjà bazogagner. Merci na mama Belvi Kandi, merci na bafanatike nyonso ya famille Libota, banoko na batanti na famille Libota. Vraiment bolakisi ke toya baabonné robot te, toya bafanatike robot te. Eza ke o bamilliard de vues, mais bato yango bamonana te na misu. Tolakisi ke tozali devoir oyo topesi ti mamba te ete kosila après 800 ans, mambo ekozala nango te. So balinga basala, bakokóma mpe na niveau wana te. Merci na bino, 6 ans réussite totale. Merci na famille Libota partout na monde, nabi mpe na merci na bino. Moye natanga bakoma famille Libota nyonso ya te na temps oyo, mais naloba merci na boss Miguel, moto na Nzambe. Okay, boss Miguel. Donc faut oloba mpe ke nde tosala émission oyo, tomeli mwa ya malili, mwa jus, grâce à boss Miguel. Donc moto na Nzambe esalaki tomela bajus na émission oyo. Mama Belvi Kandi, mbote na yo, patrimoine ya théâtre Congo, poutine et critique congolaise. Mama Silisa Nzala, noko Prince Lwamba, mbote na yo. Bob Molema, mbote na yo. Riana Shole, mbote na yo. Samiga Amba Jemima Ebele, femme de boss, mbote na yo. Mbote na Jonathan Mombo, coachman Christian Ikela, Lino Fimbu, mbote ekomela bino. Déjà papa JP Kandazolo automadi fumu toto mutu na yo abwaka makala na raisonne kaka to namoni yo susu nabwaka. Papa JP automadi fumu toto aza kaka we, napesi yo mbote. Mbote na la mama. La mama chérie. La mama chérie ya mwasi, mbote na yo, tokobosana te, tanti na famille Libota. Donc mbote na yo, mbote na boss Varel Iloki. Voilà, merci beaucoup à Domi, merci beaucoup à Elvis Pocho qui est derrière la caméra, merci beaucoup à l'assistance de Prince Lomba, merci à Bob Molema, merci à tout le monde, na bandeko tout, ba accorder chance tout temps na bango ya kotala biso. En tout cas, merci beaucoup na bino. Quant à moi, Héritier Ibula, tomonani soki Nzambe azongi. Bye.